Makaus azali mutu déjà azopesa sima oh kuna pena lotondo lote yango bakosela fali aza boye te Makaus pena donc madame sikoyo zela Vasco soki Makaus azala pesa sima epai ya banganga ou bien na kati ka ya orchestre pas présent na ye baje wana pe leka kuna ya basima wana o balobaka keno baorchestre wana bazwaka basponsor mpo bapesaka sima donc kuna pe elekaka baje wana elekaka ezaka na bato fo otante motu mpo oyeba moto onso akondima donc Makaus apesa et puis mwasi na ye oyo bazalaki na ndako aboti mwana asali 3 esimba te Bercy azalaki masasi calculé mpo alala erata ezwa maître mbata kufa na accident mbala moko donc ezalaki accident bien préparé que Bercy akufa mais ezwi mutu na ye entourage yango wana tosalaki mbala moko ntango peti wana akufi masa wana akufi tosali feka tininga parce que sala nini comment suspension ya Bercy révocation nde tosalaki yango mpo tokite na maproblème wana mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyebake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati ya bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa baswin na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basali ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga ta santé c'est ta vie alors la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate le monde lelo na babaki na oyambela bino Vasco Mabiala tosolola par rapport à ba polémique ezo passer na internet tosolola masolo nyonso tout tozomona bestre ya ndeko na biso Vasco Mabiala e bouger internet na ndenga ba blague te lelo tokosola expliquer biso bosolo na makambo nyonso o tozomona na réseaux sociaux yazali bongo na mikili Amérique na précisément na Canada azolanda biso na musika en tout cas na pesi mbote pa ya Gauthier Mascotte ingénieur de banque na kopesa bongo mon directeur Vasco Mabiala bonjour. Bonjour. Ah, quel bien. Oui, mon directeur, boni. Bien. Donc, nous avons battu là. Nous avons tout semblé là. Il y a pasteur Guimate, il y a pasteur Nangai. Donc, on a un père. Ça peut s'imboter la père Nangai spirituel. Konde Polo Dominique Yaleloba Dominé Bango puis na mbote susu na Denis Lesi récupère penda kwanga itango bandai masolo na pesi mbote na boss Gauthier Mascotte oh lelo
akomi papier pas faire donc l'esprit mabe donc OK tout obalinganga pété et taliban obalinganga c'est bon obalinganga c'est et taliban mais ngana lo bandi ba vérité o ya vie batundi ba comprendre pour ba changer vie. Merci beaucoup. Merci beaucoup Vasco Mabiala. Bandeko bazolanda biso baza vraiment ebele to banda point sur point. To taki komona awa bandeko ebele bazo lancer message ke mutu nyonso ayebi ndeko ya Vasco Mabiala ya mwasi bobima na bango bopesa bango eloko te. Donc bazo fouiller bandeko no basi makasi na ebite so zolanda réseaux sociaux makambo baoloba. Oh, balobi bongo. Oui. Ngala simana na baba basimbali babala déjà tu vois babondini. Moi o ala ninga mimi mandia majambe azali mosi ya avocat Willy Kaluma. Mazana bana o ala ndia suka iget yi pasa mbaile ne chaku bazana bango bien donc ba luka so ba faluka ba Vasco Mabiala batumso balobi osio komi na poto est-ce que makambo ya muziki makambo ya bandeko na yo obozalaki ensemble koki kotika te po luka vi na yo na poto ndenge tout le monde aluka vi na poto mais non luka vi na poto na sa vi na nga mais bango ba otinda batu ba finganga na zanzambe te bon na passé gimate na prophète Konde donc nazana bango ba conseiller nga mingi baza ba premier conseiller nanga nazana boss côté mascotte waza premier conseiller donc spirituel asunganga makamba bien natika makambo na donc ngasko vina na osala ngasko so ba betinga biloko na yu matin faut bazwa ne vérité ngana fikinga ata na finga vérité na finga ja franco vérité donc nazana na normal so amiga vérité batu ba comprendre alobi vérité ya omoni baki na monga 2.2 to kina bon 2.2 musique ti na ti donc to zana bonga bon. OK. Ngaso batinga kimia Lion avant na ye. Lion avant di mais yo tumbola Lion. Et aigle avant na ye mais soit matalikolo. Aoyi ba wa keno ke bwa ko so wapi. Obuka kufa ukokate. Voilà. Vasco Mabiala kolongwa na yo na kati ya mouvement ya ndeko na biso artiste et musicien ferré. Selon remarque ndengo za na poto mouvement ezo mata ou mouvement ezo kita. Papa bino oza analyste uta makamba onon. Mouvement na fois on est bato ba conseiller bien. Et puis faut ka aye banzambe. Pour modèle OK na ngona eza mabe makasi mouvement matandeni stade matike salami o bomoni stade o batindi bafinga nga babike Vasco batindi lunga batindi soki gouve soki nani soki na ba peton ba comme Belair ba mukontondo soki nani soki boga de la presse d'invité bon ba fini ngai ngala za makambo lobela bango te bango mo botala c'est que moi je fais tout bandit na ferré de le début ti a commis onde azaona mais ko zo banganga po batom sa stade a continuer semaine pesa ba calendrier beta mouvement zo batate po azana ba Blaise Paul bando ki ba garçon bobo oyo bango baza ba chercheur te ngaki plus grand chercheur na sala makambo et puis na muta makambo tina tika histoire wana même yi moko ferré soit vandi journée moko soit tan comme na ngate yi moko supporter te
Vasco so azalaki apesa corps et âme akinde konanga tozaki na ye toseni makambo tobandi na ye tobandi bitumba na fali ti nga na tiki na nga atiki ntango nazoki ba problème ya santé donc ya momoni papa cause ya ba problème no ya santé oza na mouvement est-ce que yango esala yo olongwa na groupe G7 surtout ni ba Gauthier Mascotte ingénieur de banque na Londres. Ouais, donc Gauthier Mascotte garçon wana tonton wana frère wana grand frère wana petit frère wana batutu ba robenga na banini asala makambo belé pas ferré dans la ferré ya jaro franco ferré te ferré gola batalingue gola donc aida yé na façon oyo mokili gondi mate mais après c'est ba remercier iloko motina batu ba finga bazo finga Gauthier Mascotte. Mais oui c'est impossible. Gauthier Mascotte a aidé à faire à 1000%. Là, c'est pendant 1000%, 1 million de pourcents. Montre la tana beaucoup en affaire. Montre la tana. Avec ça, bah, t'as combien? Mais Gauthier Mascotte a la facture, non? À la facture, non? Dans un montre Gauthier Mascotte, il m'a tapé ça. Après ça, il y a biloko ebele. Asale makambo ebele. Asale makambo ebele na vie. Mais sozo on n'y va tout te. O keneka bongo. Oso mona. Donc il y a au moni vie faut reconnaître ta batata na ki basali pona. Mais Vasco, lelo toza na des sujets, toza na sujet ya makambo ya rebo, toza na sujet ya liste ya bato tangaki bakunda bango na inde 3. Alors, tokota des sujets wana na asir bato bozala poser, tokota na des sujets oyo bozo zela wana, tochomona ndeko na yo oyo tikela poste ya directeur ya mouvement, aucho sala voice moko tomone tambo na ba réseaux sociaux lobi faire stade ya betaki batu basomba billet bakabwela batu billet apamba faire asali perte ya bambongo ebele po beta stade est-ce que ça sir na aura faire akobeta stade kaka ya kosala plaisir na po batu bamona tondisi akabola ba billet na wasali voice on Trésor Congolo voice ne moko ebimi awa etambola depuis butu ke faire abebi simbongo ebele ya stade mais stade wana ekotisi atambongo moko te et réseaux sociaux eza kotoka bato bapanzi voice wana makasi oyo ndeko na biso aza directeur na orchestre a expliquer bato ke faire abeta stade ya ofele ekotisa mbongo te akabola babiye mais malobiana nga lobaki yango déjà nalobi yango parce que moto falongwana na ndako na ye po ya fo opindole te eza misika nzambe so bango basala makambo wana na misika satan yango bakuta yango eza vérité et puis ye azali kotante yango so tali batia baimage mo boye bato bazoveye na stade baveye na stade ezalaki système ndeko na nga oyo balobaka azala chef coutumier comme na David Matali Kibala wana aza peti na nga David vie na yo bien peti na David Matali Kibala papa mokolo wana peti na nga petit frère bango bakreaki makambo wana bano bamalaka jabu basutena moto wana mpo
bakokisa posa na bango bakokisa posa na bango mais posa yango ezalaki yango te yango moni makambo te ezobima bato ezokongo babi vérité sikoyo relation nini Matadi Kibala azalaka nango na orchestre G7 aza nganga achef timita nganga aza lokwa bato bafukoyema nzambe aza nganga aza bapeka vie dingwe est-ce que ero ozalaka na groupe G7 oassista déjà na cérémonie moko Matadi Kibala azosala l'orchestre akokondeli nga mu mabie nazalaki wana nga na nkie tunaka komo nkie aza nani yo mpo ozalaki moto abakisi te nayaki moto ya pouvoir oyo nzambe apesanga pouvoir normal mais moto wana nde siko amemenga banzela mabe yango alonganga te ozomona donc olonga mwana nzambe ndeni donc David Matadi Kibala nakizembe nakoso te aza eloko te mais tomona série moko ozolela ke bazosanzisa bakantine ya makila moto aza eloko te mais bakokaki yo nde nini bakotisa oti bahôpital kosanza bakantine ya makila ozodeklare balingi baboma ngai ozomona te pouvoir na bango eza likolo na wana kome makambo za mosusu ya gouvernement na ndenge fe atike ngai na bato ni azoki na gouvernement na po babetanga biloko wana me oza motu bakobeta okoyi me okoyi olali te fo olamuka nalamuki seke nzambe azali kote na nga ozo comprendre donc baza eloko te nazo biso baza eloko te poso nangi eloko boye lelo oyoka mongongo na nga te voilà non c'est ça alors Vasco Mabiala tomeka ko continuer moi moke tomeka continuer tokota na masolo ya Rebo parce que masolo oyo lobaki bakunda batu tochango mwa mupanzi tomoni conflit euti kokota awa ndeko na biso era betaki stade annonçaki biso invité surprise na ezalaki ser na biso Rebo to sutoki jour à concert innonça basali déplacement na mwasi ne babetaki na festival moko na Belgique tomoni voice na yo etambolaki ke innonce bi akibisaki Rebo parce que Rebo bozwaka ye na maboko ya Sai est-ce ozo confirmer biso pena Rebo na Sai bazala na ba relation amoureuse ya solo bon Sai pardon de oyokanga pardon nga na oloba na la vérité na ofinga moto ese kenken nga finga moto bana domani conversation na yo ok Sai limbisanga pardon biso tozwa Rebo te tolukaka nde ntango tosalaki boîte noire générique ya liboso tosali bercy napesi yo mbote mpo ozalaki enchaînement tolinga tobeta yo so na bi bongo so na bi alingaka beta yo wana kosi bongai bobeta nani Bercy Bercy nde aza na ye fa sambela pena nde azalaka moto asimoki mbangu asambeka nzambe banoa mpo nzambe aza ne partout bolingai bobeta ye na ndeni na molili ou bien kobeta ya ndeni préciser biso mwa moke calculer masasi calculer azalaki moto moko akufa mpo azalaki koambete sikoyo noko na ndenge moko afo na ndenge afo ndeni Bercy aza grand artiste Bercy aza na famille banini tout ça bamisien tu bana famille nde baza na bafutamaka te donc bokozwa mbongo abralima yoka te bakozwa mbongo abralima bozwi mbongo tu ye aza patron aza na nini wana na babenga nini aveni wana nini comme bosani comme aveni baveni yango to ebosani na nini na bovan oui na bovan wana aza na ndako ya 20 chambre te ezaka 6 ya 6 eza nango 6
Ok. Oui. Alors, Bercy, avec tout le monde, tu calcules que tu bêta. Tu bêtis, moi, tu monier, à Zapena, en 4-4. Azu massage est raté. Maître Naé a Koufi. Maître Mbata. C'est là Vasco. Vasco, pardon, Zélan a posé question. Si Maître Mbata Koufawana, Boussala Rande Labo ya Rolexa Bercy, moi na raté Bercy et Maître Mbata. Oui, il raté Bercy. Il raté Bercy Makasi. Moi, non, mystique. Est-ce que Makambo Zoloba Oyo, Ozalaka, assistaka à cérémonie, ya Rolexa Bercy, Zosalema, ou bien Zolobara pour nous déstabiliser au Kesabat? Non, déstabiliser au Kesanin. Non, déstabiliser au Kesanin. Au Kesanin, on va vous au Kesanin. Comment on est? G7. Tiens, il y a un groupe fait rigoler là, G7. Il y a un groupe fait rigoler là. G7, tu peux faire comme on a pour. Et puis, ça me pifome, et si me battre. Bercy, à qui massage calculé pour aller à la main. Et rata, ils ont mettre Mbata. Mettre Mbata pour faire un accident. Donc, c'est là qu'il y a un accident bien préparé que Bercy a couvert, mais et Zui Moutonaye entourage. Il y a moins de ça qui m'a mort. Tant que Pétuana a Koufi, Massa a Koufi, tout ça li fait la parce que Salanini, comment c'est passé à Bercy, révocation. De tout ça qui a un peu tout quitté dans un problème. Mais Moutasouma qui est héritier, donc voilà. Donc, à la il y a faire Canela qui a neutralisé. Ok, parce que ma bien là. Tout le monde a une question à Bercy, moi, une question sur Keza. Bozala qui est belé na kacha ok, c'est ba ministère bazala qui est belé. Pourquoi Bozala qui choisit à calculer à Bercy, moi? Pour battre un jour, bazo sabana. Bazo sabana. Kope sabana nandeni. Kope sabana nandeni. Kope sabana pour mouvement matin. Donc, na ok, c'est ndenge zana ba obligé à chaque ministère il faut payer sa moto. Les Arabes bazar obligé au bazar premier na moi ba c'est kaka Nicolas Marcaus on t'a fait là-bas na mi balé moi c'est au bavani na ndako moi c'est François Zokanga na pese mbote moi si à Marcaus apes a olobi Marcaus pe apesa bana. Est-ce que je Olanda? Nazolanda. Te Olanda ngate Marcaus. Azali mutu déjà azao pesa sima. Sima. Oh. Kune pena lotondo lote. Ya mba ko c'est la fali za boyete. Marcaus pena donc madame. Sikoyo Zela Vasco soki Marcaus azala pesa sima. Azala pesa sima epa ya banganga ou bien na katika ya okese. Pas présent na ye. Baje wana peleka kuna ya basima wana o baloba keno ba kese wana bazoka ba sponsor po ba pesa ka sima. De kuna peleka ka baje wana. Ele kaka. Les ana ba tu faut autant mutu boyeba. Oui, bon, so on dit maintenant. Ma cause a et puis moi c'est naïe. Oh, bazaki na ndako. Aboti moi sali 3 mois. Abota pena ko bazaki na antenne A, journaliste. OK. Ouais, journaliste na antenne A. Peut-être que moi alemba. Na bosa ni kombola. Comme on est des OAT. Oh. Donc, babota une semaine. Moi na boti boy, moi na voyé bosso à Marcaus bota. A parler na ya moi sinaï. Oh monsieur aboti 3 mois et 8 jours. Bana ba kufanzela moko.
Oh, Glory Olangi ameka koloba na ba émission ba mema Glory Olangi na parquet boy. Ben oui. Isaïe. Donc toloba na ba orchestre wana ba sacrifice oto kaka pene sale makapena solo hein. Bon mon dans église. Ah. Kuna les églises, kuna li felo. Donc na bateau. Donc yo kana na bateau. O balinga fere. Moza na mvutumo ni stade on de betami. Après stade au monte makamba kaba banane bimi. Voilà. Mais asa mutura bango. Ya zo mbongo pa bango apesa bango bala bokene bo sala bo. Yende mtaza pena commanditaire. Oh ya masolo ya ba remba ni tout ça. Asa commanditaire. Parmi ba commanditaire ya zaona. Oh. Nalo bango voir. C'est vrai ça. Papa, on a soit nos vérités. Attends, badon to bani to soit nos vérités. Est-ce que na fait? Non, au fin au fin na ping pere. Jamais. Nalo baga vérité. Nalo bana vérité aux ali vérité ya bosolo. Donc, la vérité, parce que moi pose il y a 10 minutes, le temps n'a pas petit assez. Donc, tout le bas, dès qu'on a bisopé, soliste, wana, azape parmi bateau, basala ka copia sima, wana, parce que tout le monde a yende pena finga ka bateau solo sima makasi. Donc, il n'y a pas un maître nango pena ya blagité, basala rangona président. Kasi mutu sozo finga bateau. Olo ba makamwana, o finga. Mutu abosana nous viene redi apesi redi a Miss Mboto o redi a Miss Ayambaye akolisa ye azana ye mo ufinga redi a Miss ufinga ndeni redi a Miss ochena fere pesa bon 5 heures de tambayemba 5 heures na mutu omela mai nani mutu omela bana bidon mai botile 5 litres botile ndam de fere feka ko na redi a Miss mais ya zaga chanteur au Congo mobimbe ebike ya yemba danger ko ka batenyo ya koganga miko ba matsaka yo ba matelo miko o basala ka réglage ya miko ototine kutu ne biso ndo bandango ototine wana basala la rapport ototine kuna yango la liboso ototine zali wana biso liboso to bandango bandakala bana buku batu ba découvrir pour biso mtolo bango fallait mbano totine tout ça mais biso sko tozaki na po toko mo mbale onate mo mbala na sansara a évolué ndi azali na pesi falimbote na basule kauka na ba mbasi petit na mombele ototine banda pa na biso boye bien moté na yebite na yokika ndenge yo zoloba c'est pour la première fois na yo kango père mato makambo na linga sa sube émission na sube émission suka subi aux gens risengai tout ça émission na yo bino lo basute na boyi pour naza attaquer na façon mobo ya mabe. Ok, mon directeur, ngai nazo tika yo moi 10 minutes quand on se pose comme ça toko ta dossier ya rebo toko taper dossier ndenge bakunda batu na place à répétition na benda bana mwa muke na benda na bana mwa muke comme ça na zongela yo to ça to clôturer na sixième na biso auto bana poto bana Paris bana mokili mobimba tala restaurant oyo ya libiso bilubi ya kitoko yango yo
restaurant chez Franck Poutou FM et Libiso cuisine africaine o ezali na ba spécialiste ba yebi kaka kolamba biloko o etali ba africain yo mutolingaka mbika matembele ntaba mbisi ya kokauka nzombo ngulu madesu yebake awa okokata musapi po balamba ngoki toko okanise suki bongo awa na restaurant chez Franck Poutou FM babongisa libino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire que barumba ba live penza baza ko betela bino miziki oza kolia oza kobina oza kosepela na niveau ya mukiete po ambiance ezongi sikoyo na Paris chez Franck Poutou FM. Pour Nabino Bato Bozako Luka, et Sika ko organiser anniversaire, mariage, réunion to conférence, Yebake Awa na restaurant, chez Franck Poutou FM, Bazali na espace, Ezali na capacité, plus de 150 personnes, Oyo, Okozala Mubimba, Soko organiser, ba manifestation na yo Awa, et Kozala Kitoko, na niveau ya 2 fois T. Na restaurant, chez Franck Poutou FM, Bazali Kosala tous les jours, à partir il y a 10h Ngingo, si na X temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya 2 fois T. Adresse na bango Ezwami na 68 rue Émilie Zola 95 870 Benson. Pour la réservation, okoko benga na numéro ya téléphone Oyo plus 33 76 72 83 097 Ozamo Bimba. Na restaurant chez Franck Poutou FM. Non, bangonde bavandisi masolo ya bilubu pena akei ya 2 fois T. Surtout makambo ya ambiance ya Paris et kominde kulalawa. Na restaurant chez Franck Poutou et Kézongi. Wow. Mon directeur Vasco Mabiala bato bazolanda yo vraiment ebele na ebite tozala na sujet ya ndeko na biso Rebo totunaki yo boyebana na Rebo ndenge nini parce que tomoni outaki obeta bakomba ba fisto sai mo ba polémique elekaki ebele na kati ya réseaux sociaux mais quand expliquer biso relation na bino na Rebo bandande relation na Rebo zaki ndena lobaki na deuxième générique ya boîte noire nde tulipaki tozwa tokotsa ba danser wana ba afro pour ba danser na biso ba danser na biso ba bifalo bazo bina na bango normal mais tozwa groupe mo pour ma stratégie non ezaki ke tozwa bato mo ba kota pour et ça la paie bien et puis ça coulait en mususu nde moni to contacta Kirebo tozwa kina ndira fiston sai et ngama wasona fiston sai pour sai alaki agi mutumo pozwa eza difficile. OK. Donc ngasko na benga ki en tant que frère ndé absima za groupe en pays to bengi ouais groupe en yi alors ndo moni Rebo yaki na groupe na ye c'est la maman maman tu as besoin d'un bouton na la vérité pour na conseiller bino ba maman o mami bal mususu ozana nda kuma libala to raboye ba olinga yo so petit passage makambe eboto ba toza star donc aye bon tout souvenir paye combien $1000 1200 oui 1200 ok tout souvenir et puis voilà et puis tant à combien là nous comme moi craqué abina asala spectacle moko abina kana se abalora sima no abi non pecho pena mafuta petit mafuta te bien goût nde atingisa ponda benga bani tout ça pecho pa boina ye kusawaza ponda po ngama ki secrétaire général nde tamba ibisina na bode na ibisina no kwabi afuta mbogo pour salir bien
mais azam bizubo sona avec une vie tout le monde va monter dans tel luntu luntu est dans GB donc face à GB ndi ba les bandes qui vont donc bandi au vivre donc avec une jeune fille à pété au vivre donc voilà. Elo nini esali obimisa le passé na ye tandis que toyebi na minute aza mwasi ya libala mwasi ya petit ya vie na ye toyebi ke na minute orebo aza okipe pa ndeko na biso Inonce na ndeko na biso Cheta bazalaka très bien. Est-ce que omoni te ke bapropos na yo eza bapropos ya koséparer libala bato te? C'est pas voilà innocent, on se dit innocent. La route une fois. Et puis, parce que on a mettre 12 minutes aux années au Canada. Quand on a dit que non, innocent, aligné, Rebo, mais Rebo, à un mois, si même, bah, côté la guerre, si mandat, bah, tu n'as Tracy, Tracy ouais lenga Tracy Elisa. OK. Tracy azana. Oui, Tracy Elisa. Bon, azana il porte parole bon. A commencé son année donc invité. A commencé dans mon bureau donc indi au côté là, petite sœur, maintenant dénoncer des hommes comme moi, soit innocent, maintes fois. Là, on ne pas innocent. Moi, je fais ma vie, on ne peut pas dans la tête. Alors, vérité parce que la monnaie, nous on continue à m'abbé. Kobeta bande comme sinzo boy. Ça est la moto. Obete mosinzo olingi Rebo ti Rebo comme natana epela abala bon bien que non ils ont aussi les aigles jaune souris blanche souris mais ils ont la occupation non mais on y va voir basi alors na de nos sango na madame de nos sango tant dans le mouvement na monter la limite tolandeli bien et banda oui ça y aïe petite nae ça n'est ma publicité tout ça voilà tout le monde n'est pas ça y est madame ça c'est pardon l'émission des hommes aller passer là mon cambo yo ba pico on octe on use moi ça y l'émission mais na ba vérité tant que biso tout ça bato ya mondo na ba vérité tout je pas ça y pas non comme nae akomo bimanae po iya ko caractère na ba to sur mo obi nze mo obi garçon mo tonton mo we si bopi ouais oui bien ça na Londres bato kofi bon on a évité ça on a kofi sonene we si bopi azalaki boss moi c'est na Jenny play à London exemple pour ça moi yo kem piana on yo na tu bopi ngai Vasco Mambia la fere nazolinga osunga ngai mbela yo kabela ngai na beti na koti sanda kuma lingi mwasi na yo zini play wana timona makabili makambanyo kama kamebili fera botu le pa vie na yo usibompili boss na yo banyoka basani nalobi nani jini play alo makama banyoka makamutu a témoigner surtout boss nani
boss à l'entraînement comme nani Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte ayebi. Donc oui si mon pili fait la bouton les moisi abete mosinzo moi c'est pas d'ailleurs voter à comment ya azo vivre tous anaye asala biso boya asala boye azo iba moi mon bain mo na ndako ayekin na yekin on ça 2 semaines mais avant na bova à la même chambre wana mutu baembeli nzembo mais moi sina akomi moi si artiste ayebi ekasite abete musinzo et bana ko moto bana ba vina biso kole pasi sipa Horatio ya igota nzambe donc fait la botule mwasi ya iba mwasi toka seri moko ya igwa kangi aluka kangisa ebo alwa kutuba ba beta yekenza bo abi mpecho funa beta donc azwa mwasi na ndako azopela mwasi na ndako do bafie bamisemba na botisa biloko wana ko yosala mutu boye obite pa osala un jour ya omoni makambo mwasi ozotanga kombo nakuta seri pauvre igo aza na morgue era uchokufa nakuta ndeko na biso ya mwasi wana na studio na bino babengana nga kutu na studio ndiai nakuta na kati ya studio po aza ndeko ya mwasi totangana e place moko nakuta na studio mais na moment oyo vie aza na kati ya morgue ngaku na bulaka yo luka libanga madame donc moi ça nous a passé les grâces à part mon bal bien à ta politicien ou à la maturité nous avons sunga moi sur la peau voter ma casse à équiper ma ramonate nous avons sunga et pour quand on a ma bé les avons continuer alors bokeba bokeba basi la bino ba artiste oyo ine bopesa bango maboko artiste oyo opesa maboko baza bato moko mabe donc ozokebisa bamesene pa baartiste basala attention po même artiste akobotozope mwasi na moins de faux pas netifiaso uli museni nani comme nani somo limite bonani bosa kombo na mboka kosa couleur ezali mpona zuwa kaka zuwa ya nini Willy Mushena asali nini lisusu Willy Mushena azalani play azalani na bato tout bien azalani basa bato te mais bakanisela vie Willy Mushena mabe nde boye batinga maka oza fingaka ye alobaka babétise est-ce que maka oza akose compare pena na vie na biso Willy Mushena wana vie nanga mombele musakata Musheni eza dossier mwasi ezala na nsima ezala na nsima mais vie Willy Mushena ayebi makambo te vie Willy Mushena aza barie aza père des enfants alinga libanda te asunga nde bajournaliste so azosunga journaliste boye omona bamo biso tokotela mabe seki aza mwasi na ye toteli point totali boye fo bamisite mo boye donc yango batinda Willy Mushena fin nani maka oza finga Willy Mushena ti tobiseli costa couleur apesi mbote na vie zala bango kaka Vasco nalingaka natuna eloko moko garçon mo bozala otravaille na ekala boye na bureau Thierry Tchara akenda wapi paix à son âme paix à son âme paix à son âme elaksini akufa akufa ndeni tokatalisa lote akufa donc sona ye moto akufi obeta onte akufa donc
n'y a pas accident de vraiment, donc il n'y a pas accident. Mais à Belaka, peut-être malade mais bien à Liwa. Ah, papa, à Belaka, malade, je suis obligé de la voix ça quitte. La vérité. La vérité. Il faut ça qui bon la monter, la vérité. Ok, toujours le cas. Il y a constaté la vérité. Là, nous avons déjà. Nous avons déjà, donc. Rien à dire, donc. Il y a au moins. Si ma boulot, souvent, si vous faites que vous avez tout le monde sur la vie, vous avez tout le monde, vous avez voté de la musique, vous avez fanatique qui a artiste bohémien. Pourquoi travailler on a des tambours bon fin, on a bien pas partout. On a changé le numéro. On a changé le numéro. Donc, on a attaqué la façon dont la vérité dans l'eau. Dans l'eau, la vérité. Si nati. So bati nati ngana l'eau la vérité. So ba bibisi na pena l'eau. Osoza pe attaque à Molili, au fandi bo moni pe attaque à Molili. Donc, au santé pe na attaque à Molili côté là. La boulot on sala, boulot on gagné 70 balles. Par an. Mais ma copine yo osamusa bien metulingo souté wana na Canada les États-Unis kama les États-Unis balinga souté la femme même la loti yeko wana loti na na tuna wana siko fandi ya balongolo bulo oloti skodan aba kutu baba balongolo bulo la loti ferry tena repese conseil pour a changer pour y alubango Charlie Malinga aux témoins de Gaulle na absatu batubutika na question ubuza de Gaulle as un ancien Marcos fait la loi qui nous avons pour la simanete pour la danseuse. Mais moto abonga simana etende ni tomona Marcos alobia futela banda kwa binene na Kinshasa aza parler confort ko bonga ngweza kasundeni. So Olivier Marcos mo baba. Il y a mon Dieu, moi, avec une mission pour attendre tout le monde quelque chose pour soliter. Soit avant sa émission, ça m'a rajouté des mois. Et tout ça sera 3 mois. L'année, à sa émission. Comment on a qui donc, avant la vie à bien, on a vie exatée. Dabe misako baneza la kuna obeta matolo. Oza muninga na fanite. Ba peta so bambasi baza pesa na mombele. Mais ambassadeur se positionner so tani nani sefana wabena nani ya atele. Ya fani nani atele. Ava parler nanjili. Namona nena tonten onga na vide. Comment la femme s'est fait? Biso soko para biso. Ese ngande kutu meta komi na bapale bele. Kozo mona teke vie abatu mutabu vie abatu ozo kina bango normal. Mais para biso kuna et pas faire eza milelo. Basiki to komi bonne na kisasa siki to nzamba sa de grâce. Mambalana. Nous avons besoin de 16 ans, 14 ans. Moi, je vais utiliser président, mais il est à Balouka. Nous avons besoin de grâce pour les pardon.
Est-ce que les solo ya Bercy moi na ndengo betaki awa bo chaka ye na liste de sacrifice? Est-ce que ye moko conscience ne sala ki orchestre ngale kisaye? Bon, aza mobali foye ba asambila kame ya ba ite conscience na éviter soye bi mais Bercy nega za poto bo merci héritier wa kama bendengo kende tiki na poto kwa kimate otika yimo lubango na landa déclaration otika ina poto merci foka mana nzambe Bercy l'artiste a un pouvoir qu'on donne tama a un pouvoir ya nzambe donc assemble la mingi nzambe nae assemble la nzambe simo kimbango assemble la kama na nzambe wana Bercy qui sacrifice suprême isimbate tokota masolo ya kokunda bato parce que ça li solo moko bato bazwa ngo clarté bazwa ngo comme provocation ozo créer ba provocation ozo créer ba problème est-ce que ça sert pena c'est Léo ndenga zawana na ndenga soutenaka pena ndeko na biso fere ndenga soutenaka makasi wana bazana ki amitia makasi est-ce que ça sert faire akokunda mutu neti c'est Léo amina itimi ya makasi bongo c'est Léo azawena na bon fat azwa bila pata azwa mbongo bis azwa ndako azozwa nalobi c'est Léo azawena na bon vent azwa mbongo bapesi elapa fait on va asaper azala mutu oncle na ngai pagi mwana nzele mabele mame le véritable mabele mame abengi ye atindeli fere elamba aotili na sukoli alors na moment na fere abongi elamba ekoki ete aobenga sele oyo bazwa mais ozambango mais aux a déjà sacrifié pour la banque pour au travail c'est Léo pas faire que beta matola bilamba toloba azakoza kozwa mobile aoleka wana bamasat ngeni yawa aleki wana yemo bapesi yo mbongo bani tout ça. Donc voilà, Babindo m'écoute ami intime la faire. Babindo azwa bilamba. Babindo azwa mbongo bilamba ilamba fait kokende. Ebongo bakozo esprit ya Babindo mbepona mbongo za sir. Papa, makambo to sala ngo yo mbaka mwate. Yimo wa créer makambo nae asali ba sacrifice ba masa ne pour amwe ba masa nae même mabia la wana. Serge mabia la. Yo mona atake maison mais onde bazana kala héritier mutabimi abimwa pomba. Po héritier na ndé nae. Héritier na ndé nae azali na bango avant pas que lui avant pas faire mais héritier aza mystique. Babindombe c'est Léo Bill bobo nzela nzambe sunga bino délivrance ezalaka makambo nyonso eza vérité Dabel que succès ne bongo bakunda ende quelque part ndenge azala ngombe nazali aopema ngombe na biso ngombe mobimba eza na bakombo bosala pena cérémonie bozokunda ngombe ana sikwa bosala cérémonie ya bakombo ya bato asala cérémonie nazali na spectateur na otala spectateur na otala naomona epuis yango 3 heures na 3 heures du matin heure bato balali
bato baza te na métropole wana nsima lwambo oyo métropole mpe toorepete liboso voilà kasi totyela wera libaya na lazamba adiakona na lazamba tosala yango tokunda moto asuka tosaki oyo tobengaki visa tomele nzembo da wera ye moko mpe bokunda ye viana azalaka mpo mwasi na priaka toyi te ya pasi olobi ye bapataka mpo apriaka kozala mwasi abongo bien viana mpenza don ye kutu tonia tai mabe aza ye aza mokila naza kote mascote bakoza biso te gotie mascote nao tosoli te mikolo oyo donc vie wera nde botya ye mpena mokila mpena makasi mokila azali kaka boye me ye po azongela fere omoteka azomi fere apesi makambo ya state apesi pouvoir yo mona motu toyembeli vie ezali tozwi mpena elongi ya motu totie bokunda sikoyo pere na yo oyo asunga yo na mosala na vie ata aza ndeni okoyembela nzambe ozwibela elongi na ye ozwibela no elongi na ye ya moto mosusu motie me naza elongi ye moko oyo aza amona nzambe asunga ye pere wana azali asarge te adecharge makambo tu donc bato mosusu baraisonne pour vitesse ya famille eleka biso trop donc pardon da vitesse ya fali yango etinda bosala baceremonie ebele ya okunda na bangombe wana okokende nini oluka ye bolanda ye boye ana vitesse mo boye ekroise osaka na terre sikoyo eske fali mpe kofala aluke na ndenge ya molili boye nalobi eske fali mpe bozwaka batanya ya oluke mpe na ndenge ya molili naotindelo kaka audio natindi audio kaka oyo tozosola conversation na ye mo fere nde tozosola mpona fali na vitesse sans interdit na suka tokei tokota boîte noire toki baalbum ebelebele tout ça donc qui est derrière toi sans interdit qui est derrière toi boîte noire toluka na mpenza toluka ye na façon moko donc mais tozomoni te azalaki mpenza donc l'homme à battre l'homme à battre na sotuni songa mbeli vi nanga songa mbeli na nini na kongwana nani na songa mbeli ya songa mbeli donc songa mbeli azali aza vi na ngai oyo nazala na ye na kini songa mbeli kombo na ye ezali présent lange songa aza na nzili wana apesi mambote donc voilà. Ok, alors Vasco Mabiala bandeko balandi biso vraiment ebele, je pense est-ce que makambo nyonso ozoloba ana ozoloba makambo eza solo ou bien ozo créer babilo mususu? Papa, non, non, pour la zone. Moi, je fais ma vie, la vérité, parce que... Pourquoi depuis au Kéo, que c'est ça la tournée, il y a Libanda Pena Makaste? Il y a mon frère bateau, à la sérieuxté, sur la sérieuxté. Et si matin, dans ce moment où tu es sérieux, on a un problème à battre. Ah,
afinga besino ya mama na ye afinga ya mama nzobi ya mama na ye donc pour comprendre na besino mwa moto ndelaza na poto mabaka mebele bezoka bato na bamedo sauma bato ebele osali manene aza kino wana avivre vie na ye normal bato tu ozala bango kabwana bango na ndenge mabe fa réconcilie na bato wana fa réconcilie na bato wana mpo bato wana yango moni nzambe wabenire ye aosala tourne nini aosala nini po aza na nini paul mutu félicitation oyeda ndeko na zo na mpasi ya beka osunga mutu wana donc soki yo te non nayebi te nde baleli mama badeleyake sunga ya biso mare aza ne normal ya mama présidente mbote na ye mais paul mutu osunga mutu wana obimisa na nkobe Vasco Mabiala balobi mutu azalaka na mabe te totiaka komona dossier ya Gauthier Sey ndeko na biso atindelaki baavocat ndeko na biso atiaki poa makasi eske ata mutu yango aza mabe kote wana mpo koremercie te Gauthier Sey yokola Gauthier Sey aza na kizengi garçon na wapeti nanga makambo aloba na vie na ye alobi wana papa mutu aza bamérite ebele mutu azala honneur ya kongo kwa fali pupa papa ata oza nloki po yeba mpenake mutu yango ngana otaki na ndenge mabe otaki mutu lokwa ya fali pupa na sanse nini mutu azala fierté mboka wana toza pena normal na baministre ya congo toza pena normal toza pena te okisi yo nini te toza pena normal mamfali osala na eske bato bao ekomi ntango te Gauthier Sey oleki kaka boye na ezali motombo ke mpona baezali motombo na respectaki makasi wana masalanga tozala ne bien mais oleki na émission na ye otumbaka fali mpo babapropo mwa mabe Gauthier Sey oza na malédiction mabe nga pena na omondire yo na niveau Canada kuna nanga Gauthier Sey asoba mabe epuis bataprese epuis boapuye na ndeni se ebini botindaki ye aporte part na bino moteke abimi ezoba aporte part na bango mpo okei kobetaka fere makambo wana kobeta fali makambo wana oza eloko te bato moto atindaki azali fere azali peti ya fere bazala na fere ngolwa nde atindaki ye na Gauthier Sey na pale wana peti na biso asokola bakete ya fere ayepa na ngai alemba alemwa fufu bani tusa ka Gauthier Sey Gauthier Sey aza peti mokie na biso aza apesi mo étudiant na kotanga banini tusa anoni mamotanga asali mpe baétude na ye c'est bon mais ntango aofungwama na moma wana azalaki na opesi na biso yango moni ndenge azoloba na ye azakozala lokola batone kokayuti aza maître aza excellent mutu akobote te aza neti na biro akokayuti akokota te même ike maître ike matadi akondime te yoka maître ike babétise to kokayuti babétise te baboka bango normal baya bato moko bien mais Gauthier Sey alobi aza soki avocat soki nani c'est na bandire chroniqueur ya nini oyo nini akokritike moto aza na bamérite ebele po azala fierté ya congo oyo biso baivoirien bataka biso na musique mbana ezala barwandais te culture nde etombola mboka donc batake biso mpenza na baivoirien banini mais biso sikoyo tobimi te moto abimisi biso eloko wana azali fali ipupa
Vasco Mabiala, question nanga eza boye na Canada kuna so to bito compter na ba artiste congolais nani te kotia numéro 1. So tu na rata. Bena na hoti do numéro ya Massa Moboye ya Cameroun to Patrick. O tu ba fali pour passer avant numéro 001. Et bongo Kofi. Dans la musique, il y avait des autres canadiens. Ah, Fali, papa. Dans des formules, c'est Emela qui album, il y a JB, Emela album à Kofi. Tu na Canada, qu'on a fait même une réaction. Ndenge formule c'était bimaki nzela moko na légende ya Kofi na album ya JB na album ya Bina File ba album to yokani te tina Canada pe ka bongo. Allô? Oui. Nabia ndenge album ya Fali bimaki formule set emelaki ba album to bimaki tina Canada pe zaka bongo bien eza makambo ya Kinshasa na Europe. Allô? Nabi depuis Fali abibisaki album nyonso ezo kanate. Est-ce que tu na Canada kuna pe ezaka bongo? Eza bongo. Moi mke kutazuka na apa Fali ya vile tuzibe piano. Eziriki na eni sapa. Kama nzemo Zuli Mayembi. Tout ça à part Fali et JB. Voilà, la confiance JB, ça va. Merci. JB, non. Merci, Jofis Fiston Gwasani, Yasara Kianza. Nasi papi Peter ya Palmira Mulamba Bolanda Biso, Ser Poli Lumumba, Vienanga Louison Mbata, Adel Joko Bagu Danger, Vienanga Gauthier Mascotte, Vienanga Gauthier Mascotte, Moninga Jimmy Belao. Pour te soucier na question au Vasco Mabiala, est-ce que quand on a biso liste ya ba musiciens oyo yebi pena ba sacrifier pe bato ba pesa bana na kati ya ba orchestre pena ko za na moi liste ba musiciens pour na bandeko ba Holanda biso ba ke musique eza pena ba sacrifice. Musique za sacrifice mo lingit. Neti na Willy ya Willy PCL. Owa vina na ya Willy PCL. Na ebie. Kama komboni na mpona ni. Ya Willy PCL. Ya Willy PCL wala vina na momile, vina na ibinga kati. Apisi mbote tasa wali. Ya ibi. Siko ba sacrifice ya ba mission na otanga. Na ibisi na otanga ndini na zino. Ngabanya vina na personal Madilu. Afana vina na Yogo. Yogo mbili mungu. Lola mwana biso mbote taso sali. Na Etats-Unis. Ngana hivi makamwante. Ngana hivi makamoto fita viva unga na mwana. Motanga la ozi awa me olobi so ebi makambo wana tendeni. Makambo tendeni. Olobi maksola bana ba bebe ba kenda soki wapi. Oh, apesa bango ba mutu na iti. Oh, apesa bango. Apesa bango. Bakufa 8 heures. Na 8 heures. Ilunga bota. Ilunga bota na ite. Ilunga za kuna na bakoko. Wala mkolot. Wala vina yote. Amukolo. Papa, pique nous, pique nous, muluga bongo. Mazare belete, mazara mogo, panaïp, oba bibana mo pa la coste. Il mazara père, amukolo, vie à faire. On a besoin d'illustrer. Oh, ilunga za vie ya fait. Ada ya na ya musika donc.
na serikola kutu yana ya liboso donc amikolo na serikola aza mokolo yo mwana so kutana pembeni boye bota posa nzoto ne ezala kuna mungusu posa mungusu mutabe mungusu so tali mungusu muna ezala bekani mo bolo kuna mo da pasi aza posa mutensu babe ba mutensu kotana mso basaka tato ba mutensu na epotoa papa ne atindi epotoa balongolaki etiriki ake Kinshasa papa ne atindi epotoa. Bienvenue à la félicitation na osali pour la villa na boko na ina ndako na 3 ans tozaki na ye mutamemani c'est bienvenue makanga la paix du ciel noko na ye yaya olga yaya ya maître nani maître sa sexy na poto na kino nani petit na maître nani Chouwa Mboma na pesi mbote te maître wa sala succès na kino wana donc mutamema davina poto c'est bienvenu matanga nini $1 ya kokatana même 0 centime ya faire ekota te nazokonfirmango avec vraie vérité donc bato bakanisa te soki nini te bienvenu matanga oncle na ye aza producteur le seul producteur de tirami na mboka bongo wana c'est bienvenu matanga oyo ameli bamanda sante akoti petit na biso wana nani babenga ye nani attendez voir qui m'a toi merci à cause de l'artiste bienvenue dans la félicitation amema pe de amema depuis pomba nias ameni suna yoro ameni Léonie danseuse voilà ce qu'on a fait dans un compter moi c'est nanga amena Léonie Zamba Kano grâce pour oublier la Konda. Léonie, pardon. Soki, émission. Sambela Nzambe. Merci Vasco. Père ton nom, mère, la vie n'a pas ça. L'orchestre, c'est toi. Ça a été pour aller continuer. Merci. Léonie. Merci Vasco. Ça va bien. Merci. Tokomi na temps photo tiko pema okende musala. Na habité bambote ko pesa nani en tout cas na remercier boss Gauthier Mascot azolanda biso na Londres malgré bobete mosinzo. Gauthier Mascot azali frère oyo aida ferré la façon mon frère il faut comprendre bien que non soit zo matate la vie là il faut raconter la Gauthier Mascot to banino orchestre la ba jipe mindia la ba te bele to bana ba orchestre wana il faut reconnaître Gauthier Mascot nzambo a formula Tamsu na basinga o fale olinga ekokata ata 3 olobi fale ata basinga mais oui eza bitumba mais oui yalinga fale balinga aremesele Gauthier Mascot bo Gauthier Mascot aida biso na mwa mbangana na yebi te ça ne faut pas mboko tonton wana c'est un bon homme la mosco na linate avec la télévision a film Gauthier Mascot voilà benda na bon sultan na hotel Milai. Merci Vasco Makala si Gauthier Mascot yo atena pesi Gauthier Mascot mbote na pesi ya Willy Tiene la frère propre o ayebi o soutenir la prière la pesi on te na pagi mwana nsele papier piana nene zaliana na moment oyo Congo wana Kinshasa gouverneur na biso azoya après Mobila c'est papier piana po biso biso ko to mboka na to zape na biso papier piana ana maluku tu bana mombele moboka kana na pesi no mbote
major colonel Daniel Liko. Donc la personne de Batutu, Batutu Corando, colonel Corando, Mwana Mabele, Mwana Yatsat, Mana Mumbele, vous avez toujours, moi, toujours la cima sous les Kauka, à postuler, sous les Kauka, à postuler. Tu vas voter. On appelle ça message de papa. Nanko. Il y a voté deux ans, on appelle ça communauté là-bas, il y a Mateti, parce que la vanne, Lemba, Baba, vibration un peu ma santé il y a un saranate. Donc sous les Kauka mon côté à voter Moutou sous les Kauka moi j'avais là 500%, 1000% sous les Kauka à tonton bien à Toloa bien et puis à Edam tant Bakanisi Nai quand on a popé là sous les Kauka je soutenir là Fali mtoti ngaite fali avant donc nous avons songaye déjà donc député de biso numéro 1 ya mo mbele mobimba ngai candidat na bino na pesi na lungwe na mbele na pesi no sous les Kauka. Merci Vasco. Na pesi bana mbele Sarah Kianza. La pesi mbote na Pepe Mbali yobi te yemba ki présent fait Pepe Mbali yobi te yemba mandagi ko za faire musique Pepe Mbali. Ok, merci Vasco. Pepe Mbali ayemba maladiza yiwate nani bayebi kwa lota yebi Pepe Mbali na pesi mbote à Paris na pesi numéro na okuta na. Merci beaucoup. Tobengani à la prochaine occasion. Of course. Ok.